Chers internautes, suivez maintenant la prédication du révérend pasteur Eddie Monzaou, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Boma. Bonne écoute. Merci Nabandeko Nyonso Oyo Bolandaka biso na émission l'écrit de la nouvelle génération biska bozali baike nzambe apambola bino lisusu lelo toali kobanda penza thème moko ezali moi mikolo ebele nzambe asumba biso to développer ezali sur la destruction des hôtels. Tant tozomona destruction elingi koloba ko détruire, donc ko bebisa, ko détruire, ko panza, ko rendre anéant eloko moko oyo ezalaki mais ba bebisi yango ndakisa ndako esi batonga eza munene mais ndako yango siko ba panzi yango ba détruire yango, donc ko détruire. Bongo hôtel ezali nini? Hôtel na okende penza na explication ya musika te mais na loba bona ba hôtel na kolobela na de hôtel. Même na biso na mama nzambe hôtel ezali hôtel balobi ezali mesa moko bisika bando pesa na mabonza. Mais lelo na ba église biso na koloba hôtel même cher place basala nzambe ba telemaka eza hôtel. Donc hôtel mais loko yo fo simba malamu hôtel ezali lié de sacrifice. Hôtel ezali lié de sacrifice. Donc bisika oyo ba tumbelaka mbeka. Esika oyo ba peselaka mbeka. Na kokota pona mingi te mais tu comprendre ndeko na ngai na nina ibisa yo mamnazo loba peut-être malembe okobanda ko comprendre na bandis ko expliquer destruction na kolobela ngo lelo te mais na ba mikolozo ya na lobela destruction mais pona lelo loko na kolobela ngo na kolobela yo nini wana hôtel mais ba hôtel on a zo parler mingi za ba hôtel ça satanique parce que thème na biso ezali sur la destruction des hôtels. Alors, l'hôtel, on a comme ça, satanique. Au moni diable, aza organisé. Donc, Satana, n'a pas démon, n'a pas tunaï, baza tellement organisé. Ba opéra casté sans hôtel. Donc, Satana pour opérer, il faut hôtel. Hôtel, les causes à la mousse, si comme mon côté, m'so au mona, mpona bandoki, ba cause on nzete moko ya baoba, ndaki sa na zopesa, eza hôtel. N'est-ce pas sur la quartier de Kolaka? Ils avaient nzete moi baoba mais nzete na baoba na quartier sur le kolela or ezalaki hôtel ya bandoki ezalaki esika bando ko la décision esika bando ko ya ko bomela esika bando ko kangira batu na bango mais tant bando kola to bando yibati mais bango na bango tellement bandoki ndenge pe likamnyo so za pe na suka lango nzamba ya ko permettre que hôtel baoba wana hôtel wana Satana soukana ye komaki ba ko comprendre que nzete wana ba bande ko kangela ngo ba mabala ya batu na quartier ba bande ko bomela ngo bana batu par rapport ya bandoki moko ba bana mike ba ko bisa ba secret tangu bakati kaka ba wana na quartier de Kolela batu mingi ba kufa balanda na pona nini pona bango za ki hôtel même na ba souci et cause nzeta kombo cause hôtel hôtel et cause là moi likemba mo bisika mo basala ba ko bisa hôtel même na kati ya ndako ba sorcier ndenge bopera kabata batisi ndo mona atamsu banganga mususu ono chambre na sala makambo boke na chambre mo sala mamtamsu aswa mo ekekomoko atia wana eza hôtel. Donc ba hôtel eza plusieurs façons par rapport ya ba utilisateur ndenge balingi kosalela eloko yango même bandako mususu batonga lelo ndako mususu na forme batongeli yango paf mais na ndako mususu place moko boye batie nini basi moko bapanta déjà hôtel et pour permettre mutu abanda ko exercer na ba mystique. Alors na kolingana ebisayo oyeba parce qu'on comprendre te mais même nzambe moko nzambe yeba ke ba hôtel est très dangereux pour la bana naïe. Aïbeke hôtel est très dangereux. Destruction des hôtels mututem tabandiamo. Mais nzambe nde mutu a lobeli yango na Bible. Et ndenge kato banda ko il faut comprendre que nzambe ye moko ayebaki ba effet au salema na hôtel. Et loko le na ko pengle ta na zotanga na verset poto kende liboso
Papa, Otangelinga Exode chapitre 34 verset 13, bon Otanga Deutéronome chapitre 7, Otangi verset 5. Amen. Au contraire, vous renverserez leurs autels. Boko renverser, donc boko panza ba hôtel na bango. Vous briserez leurs statues. Boko buka ba stati na bango. Et vous abattrez leurs idoles. Boko abattre, donc boko panza, boko bebisa ba idole na bango, ba nzambe na bango. Awa nzambe azolobana epa Moïse. Yes. Nzambe azopesa ba instruction epa Moïse. Parce que nzambe ayebaki ke kalate akosa peuple na nakana. Nakana kuna bazali na banzambe na bango bande kosa kosambela banzambe ya bikeko. Nzambe azoloba kuna bisika bokokende. Bokosala boyokani na bango te. Bokosala boyokani na bango te, bokosana na bango te. Au contraire, tala ndenge bino sekeli bo a agir. Boko panza betumbelo na ba na bango. Yes. Pe boko eba ko briser ba stati na bango. Yes. Boko abattre. Yes. Ba stel na bango. Yes. To ba bikeko na bango to ba nzambe na bango. Yes. Pona nini nzambe apesi mitindo esengeli ko détruire ba hôtel. Ma conséquence est belé, mais peut-être les loups. Le coup les introductions n'a qu'à épingler ma connaissance mon kotomi bali. Conséquence ya liboso. Et si kanyo se va hôtel et ça la ka élevé la ndaka bien. Yom tozo ngai. Pour comprendre même dans ma famille, même dans ma quartier, il y a beaucoup de hôtels aux oignons là-bas. Et si kanyo se va hôtel d'abord, il y a Satan ba élevé hôtel à Satan. Ezananda ezana quartier ezana ville hôtel ya satana eloko liboso ezalaka wana pona ko conquérir ezalaka pona ko conquérir ba hôtel ya nani ya nzambe. Donc hôtel ya satana eloko fo sima eza pona ko conquérir pouvoir ya nzambe. Bisika nyonso ba hôtel sa ya satana ezelevé mingi bakomaka koluka kobeta farafara to kobeta tembe na nzambe. Yango na ndani nzambe omoni aza contre botel. Tangu biso tozo vanda kimia. Tozo tiela botel kateme nzambe na lola. Azo tiela botel ka. Bana na ye. Il faut bakene na mboka na kana. Mais nzambe ko banga se klodi nzamba ko banga te. Mais nzambe abane ko bangela Israël. Pona yemonde parce que mboka na bazokende soki batiki ba hotel na bango. Ba hôtel bazala pour ko conquérir ndenge na lobi et loko liboso ko conquérir nzambe yamoni mboka oyo ba hôtel ezebele soko agir ebele ba mboka lokola autovandi oyo pona ko banga mutela ko biso vérité ba mboka lokola autovandi ba mboka ebele o ba hôtel mingi ezelevé concurrence ezalaka entre makamba nzambe entre makamba satana et ba mboka no mona mingi soki puissance ya hôtel eza mingi ba hôtel tellement ba élevé yango ebele ekobanda kosala effort ba mboka na moyen bato basambela mingi ezate bato balinga mingi kosambela te ba mboka mingi ba élevé ba hôtel bato balinga mingi kosambela te moindre likambo bato bakendaka mingi koconsilite ba féticheur bakendaka koconsilite bato ya misala ya soloka parce que eloko ya liboso kobosana te l'introduction na lobi ba hôtel eloko ya liboso eza na mpona koconquérir nzambe parce que na ba hôtel ntango bato baelevra ba hôtel na bango tokotala awa bamboka ebele to bakutime ebele ekeko ya pamba bakokomisa ngo nzambe libaya bakokomisa ngo nzambe na bible ezali alors ntango baeleve hôtel bamona comme si nzambe aza na ye eloko te yango na kokende plus loin bala ntango basali eli adefie bango babeta na farafara bango mpe baeleva hôtel na bango banzambe na bango mais banzambe wana bakoka te parce que baza na nguya mokia yango yo moto kolanda ngai peut-être ozala botel bapesa na bandako ozala biloko tellement olevaka soit disant nzambe eza mokolo odecevoir yo ndenge na bandi mateya eza opportunité mpo na yo oya deja kotika to brise yango po sinon ekodétruire yo nzambe atindi mateya opamba te soki atindi yango eza mpo aeveye bana na ye oyo bazolala pongi bacomprendre ke na baquartier na biso na baville na biso
na bandako tovandi ya des hôtels oyo satana eleva na nzela baja na ye bandoki banganga bato ya misala soluka nalobi eloko liboso eza mpona koconquérir nzambe esika ya mibale baeleve botel toza na introduction place oyo bahotel eza eleve eloko mosusu emonanaka wana ezali esika oyo etufaka landaka bien etufaka bato bazosambela yango omoni bible elobi na biso clairement Jean ntango azozwa vision na ile Patmos atanga Antipas bible elobi même au jour de l'Antipas parce qu'Antipas azalaka na esika moko bosoloka ezalaka mingi bakisi ezalaka mingi mais nzambe alobi Antipas azalaki alobi Antipas mon serviteur fidèle parce que bisika azalaka baleva botel place nyonso baleva botel et yaka mpona koengloutir et yaka mpona koneutraliser bato nyonso oyo baza na makambo ya nzambe paster oyo azosalela nzambe na ville oyo baeleva mingi bahotel ndenge napesa exemple Antipas azalaki paster agarde christianisme mais Antipas akufa mabe mpona nini place azalaki entouré na hotel bisika oyo bahotel eza élevé makambo ya nzambe ezwaka mpenza épanouissement te parce que puissance ya botel ntango baye bapiki yango epikami eza na mpona koétouffe makambo ya nzambe bien que nzambe alongaka nde kaka mais aussi longtemps bahotel ekoexiste yango nzambe alobaki au contraire esika bokende bokobrise alisa bango te bakotika parce que bahotel so ekone kotombwama même biso bato tozosala nzambe tozala baproblème mpo na nini tozala baproblème parce que diable alingaka te bato baosala nzambe na foi normal baprospérer il faut aétouffer bango alo puissance ya bahotel ntango bahotel ebandi koentoure bino ebandi koraye na kati ya ville donc ezodiminue pouvoir ya nzambe mpe ezokoeleve trône ya satan yango na apocalypse même ntango jean tozabi plisika trône ya satan ezali eza na baville ezalaki bongo alo puissance wana soki ebandi kodomine ekocreye baproblème mpe ekodétruire bato oyo bazosala na foi normale nakopesa ndakisa mboka oyo bahotel etombami ebele wenze oyo bahotel etombami ebele quartier commercial oyo bahotel etombami ebele napesa ndakisa 100 maisons etandami 80% baza bata bamonde ya molili baza bata bahotel 20% rien bana nzambe boza na fo bopikle bana nzambe fo bopikle mabe ezaka na bana nzambe tozalaka na facilité ya négligence tozalaka na facilité kozala distrait mais bato oyo basalaka biloko wana baza tellement discipliné soki bayebisi aire tel akotosa moment tel akotosa tanga livre tel akotosa alo puissance ya botel ndenge nalobi eyaka wana ya liboso kobosa te lobaki eyaka mpona koconquérir pouvoir ya nzambe ya mibale nazoloba bahotel eyaka mpona koluka koengloutir bato oyo baza na étoile ya nzambe to baosala nzambe eluka eneutralize bango yango nzambe ayebaki eloko ya misato soki nakobakisa botel esalaka esika baeleve mingi bahotel etombwami mingi ekomaka nakoki koloba ngo na terme moko mpo peut-être mpo ocomprendre nga bien soki bato ya bahotel baenvahir village to quartier na to nini bato bazosala na étoile ya nzambe production na bango ekomaka faible parce que bango bazalaka na mpona koluka kodétruire bana nzambe mpo suka nango oyo baza faible ntango bakomona épanouissement eza te suka nango bakozala initie yango ni nzambe ayebaki alobi bisika bozokende bobebisa bahotel na bango effectivement sokende na bajuge ye nakoya na émission ya mibale omonaka israel bisika bakendeki mingi bakomaki bakoti do basalaki ekobo na ndenge bible ebeki yango basalaki adultère bake batrahir nzambe bakomi kosambela banzambe ya bapaya nde conséquence yango wana yango omoni lelo ntango tozotika babiloko wana ereye na bafamille na biso ekobanda kobakisa toujours to ya makambo mabe okomona bandroki mingi bazali omona mutu pa parce que na monde wana ezalaka mutu akotika makambo mabe te
même ceux qui alignent à Kende, succession et pas na bango, ils sont obligés. Il y a un monde à l'élo, même dans l'université, même dans la bisika et belé. Toujours tinda banda na biso, pendant que biso toujours tika babilo qu'on existe. Mais monde à ténèbres bazo ko avancer. Amen. Bazo ko avancer, tant bazo ko avancer, ils allaient pour la promouvoir. Pour la promouvoir misala ya sa, ya satana pour la lelo na sukina na trois raisons wana. Alors yango moni nzamba ba di au contraire biska bozo kende. Boko baby sabotel na bango. Bon baby sabotel na bango. Boko abattre ba statut na bango. Parce que si ba hôtel est déjà neutralisé, est bâti par l'ensemble à kosala musala na librement. Amen. Nazo so akana antipas. Apocalypse le bibi sika trône ya satana ezali na ba pergam wana ya ba pasteur le comme antipas basala musala wana suka na ba boma ya sala boy mais nzamba zo ba malgré toi azali fidèle do ba biloko wana na introduction aussi longtemps tokotika ngona ba famille tokotika ngona ba quartier tokotika ngona mabota na zo vérité ba to belé progrès positif. Amen. Na yebisa yo sko na lobi bien raison na pessimisa on nzambe alobela ki faut ko besa hotel sko na yebisa hotel nini salima na hotel soko koma hotel c'est sika ba transfert ya l'esprit ndomo na tamu sundeke ba baloba o bana mandoki ba pumbwe bake ne sika moko boye o ba mema ki so place moto fandi eza ba place mo ba transfert o bazo yekusa batu ba makamba be pe ba opesa ba pouvoir na hotel tangu bake batongi hotel nini basalaka soki na korosisa lelo te na ko continuer hotel na le na biso vete diable aza tellement organisé diable akoki coopérer de ça hôtel yango omona na hôtel eza esika ya ba réclamation la danga malama esika ba réclamation donc mutu même au niveau que de liboso mais tant ba ke na hôtel ba lobi ye azana droit ke liboso te photo réclamer au bandaki bien ba itili ko ke liboso ba réclamer au komi boriko za sou de l'autre au bandaki bien ko évoluer na makamambongo ba réclamer le temps bazo réclamer bazo zo isande ko utaki oza sou de l'autre malonga te biloko de sel ba na hôtel et souki wana te hôtel ezesika o bakangela ba balien eza esika mo bake bafandi n'hôtel balokio bakangi vi na yo do bakangi vi eza esika oyo bakenda kokangela bato bisika balien esuki wana te eza esika bacondamnation bake bacondamne do baemprisonnier peut-être bafere ya mutu classe ya mutu mayele ya mutu bozwi ya mutu santé ya mutu na hôtel do eza babisika même ya badécision hôtel esuki wana te hôtel eza esika oyo bakenda ko envoûter le diable quand on envoûter babia un tel savant donc on a peut-être envoûter la maladie exemple tuberculose abanomela la diamba potanga kufa na diamba balobi ni diamba mutebo ebomi tanga kufa na bacheke balobi ni cheke mutebo ebomi nyonso ça na hôtel make ba envoûter balobi batili mupepe mabi et ça les magana ba hôtel eza sika nasi isaka na introduction hôtel eza bisika bakendaka ko bomela bato do bake bavanda na hôtel basiége badeside balobi intel il faut akufa nyonso wana esalema na hôtel basele bazwi balobi bongo bake baopere hôtel eza esika bakenda kotindela bamipepe mabe na mipepe mabe bakotinda meme épidémie ndomona baépidémie mosusu ono mikolo presque so otamboli na bohôpital komona no basi nyonso bazobota ya bazembe bazosilasila bamakila esalema na hôtel presque so otamboli komona bana nyonso ya mikenike soki asili makila akufi tokomona maladi moko presque otamboli partout ezoraye na bamboka eza bamipepe mabe baépidémie mosusu nyonso wana esalemaka na bohôtel ntango bake na bohôtel balobi intel tobambi ye mari de nuit akomi na mari de nuit omona mwana mwasi abotaka na butu période mwa azalaka mabele ekomi nene même komona mabele na ima ezotanga mena na bota te mam nazoloba eza série nazala na introduction na koto
parce que dans la destruction des hôtels na ko épingler na ba mari de nuit na ko épingler na sorcellerie na ko épingler na ba loi établi na ko épingler na ba lien na ko épingler na ba condamnation na ko épingler lisusu na ba réclamation. Donc on a pédé na ko lokota parce que ça vaste okomona makamba botel nzamba yebaki pour fois ko panza botel yom to landingai tango ekoki soko za district. Il faut étudier hôtel nini au peut-être tant qu'on comprend matéo on comprendre parce que dans l'hôtel on mona ndako mo babobela kama maladi moko neti ngam na solo mano maladi moko tobela comme sonyoso et ça les na hôtel aussi longtemps biloko ale ko exister bando kina so baza makasi na succession bakoki kokufa te sans toutefois batika bato bazokoemerge yango moni même kindoki ya kala ezali bakoko mais kindoki ya lelo et quand même mwana moki aza na 2 ans parce que pour na bango eza succession mais pendant que biso bakrétien tosala baventure. Donc voilà eloko na lobi nzambe destruction des hôtels eza mote bezanza nzambe alobi bisika bozokenda mboka na lokola yebaki baza na banzamba soloka baza na bato mabe alobi esengeli na bino place bozokende beba ko renverser hôtel na bango parce que nzamba yebaki soki ba renverser hôtel te et ko conquérir d'abord et ko conquérir pouvoir na nzambe ya mibale hôtel et ko étouffer même étoile ya bananza place bato prospérer na bakisi bato basala na foi normal na biso fete bakozana kimia ki amen ya misatu nzamba yebeke hôtel tango belefango et koluka sikoyo initiation et ça les mamies parce que bato baza faible bazali ya mona ba université musu même na ba compagnie musu tellement bato misala molile si ba précédent o ba lefa hôtel bato nyonso bazoya sima même na ba grade CC baza na facilité ko banda ko initier bango parce que un baza faible d'esprit bato bazo kamba bango baza ba grand esprit mais la sont véritable grand esprit. Nous avons d'après ça. Bible Daniel a dit l'esprit si supérieur pour les cabamonios. Alors on a commis qu'on domine bateau, on a posé à grade. Il faut compte. Pour ça là-bas, il faut compte. Alors comment on a dit bah initier déjà bah récire pour initier. Au comment on a bah place on a christianisme vous allez passer. Même la zone des biblique. Bien que d'anticiper mon message là, mais ce qu'on t'a bien la Bible. Jézabel tellement azala qui n'a pas enseignement mon sous n'a pas préparé sur les esprits de Jézabel. Parce que Jézabel a dit dans ma caméra, mais Jézabel tant balonga qui est à Bali, à Cap, à Israël. Et là, il faut d'abord pour exterminer tous les prophètes. Amen. Pratique à la émoko. Donc, mamnazolo manayo, et ça c'est mon sali ensemble. Moi ensemble, yom tozo la pongi, na batang diable a zo élevé motel makasi. Même batan tozo ke nango ovandi kimia. Yeba ke makambo na yebisio. Tango bazo élever motel mingi, bazo conquérir pouvoir ensemble. 2, bazo étouffer l'étoile. 3, et l'autre, on remarqué. Tango bazo élever biloko na batumi bazo la initié. Yango nzambe avec ce qui monstre. Bisika bozo kende. Boko abattre. Banzambe na bango, bastel na bango, pe ba bi ke kona bango. Voilà. Bande konyo so balanda biso na émission les cris de la nouvelle génération. Émission ya communauté cité paniel lelo ezala ki introduction na matière autobandi o ekosunga biso o ezali sur la destruction des hôtels. La destruction des hôtels na lobi destruction des hôtels eza mututi mutabandi yango mais initiateur nango to moni na Bible eza moko na nza ayebisaki bana Israël bisika bozokende po ayebaki bisika na basambela banzamba bapaya boko sangana na bangote boko sala alliance na bangote même mabala apekisa parce que moni le place ba hôtel examining élevé même temps mibali bazo bala basi bazo inise basi yamona banda ko minga mabale koma bazo bota mwasi na mobali bayokana mwana oy bota ni baono so bandoki baleye pona mbongo pona ba pouvoir nyonso des conséquences ya kotika babiloko wana na yebi que mon frère yom tozo la ngai maman tozo la ngai temo oza temi ya kosakana na ngote pote ya ngope fozala peut-être mutoka ozondi makenzambe a osunga yo parce que ça facilité pour makambo ekobima amen la tembo on a eu sur vérité et ça passé puis yom to comprendre ko telema o mona ko quoi sa botel pe tango botel nyo se koyaka
banzela efungwama. Amen. Accès epesama. Amen. Facilité eyaka. Amen. Nzambe azwaka lokomo. Voilà pour na lelo na bandi tokomi na suka na émission les cris de la nouvelle génération soki osepeli pesa merci. Vous venez de suivre la prédication du révérend pasteur Eddie Monzaou, le visionnaire et représentant légal de la communauté évangélique Cité Peniel, dont la direction générale est dans la ville portière de Boma. Merci.